So na landeli pe bien c'est que yo mto balaka frère pasteur Mike c'est que yo balaka mbongo no ndengo kumisa ke obanda ba makambo na yo kala toye koyeba on a 2017 wana toyebi po balaki star po balaki pasteur Mike so yo na pasteur Mike bo balaki te ba ngeba yeba ote respecter batu na ndenge ba memela yo OK ça ba désordre ba opexona ba autochtone moko zo yo kate oza danger te maman oza danger te. Ou bien moi c'est liboso na vu au pasteur Mike Kalamba ya lingeza yo ava bala yo basa danger ni oyo ebia vivana bango ba kenda pe ba fanda kimia ba kipape pasteur Mike te yonde peniel yonde sikondo komi wana pona ko finga pona ko loba pona ko se faire voir ko se faire remarquer ba tia yo ka mama kana yo za nango kitoro te kana yo za ya buzoba ya salité ate pe libala baningo batikali na sima ko mama ba ope baza bana ba pasteur ozo tulisa bana ba pasteur te ozo kumisa ngo trop ngana sa mwana pasteur ozo mwana pasteur c'est bien beau mais bate pe libala baninga ti libala baninga o batikali na sima bate la pe libala na bango ba bala bango otie bango na danger po ba kopesa bango ka rapport ke yo mwana pasteur tala kingandi o mo si mabe makasi yango ma pasteur akoko fanda na ote afanda mo sabo endeni mo si impoli lo rola yo mo si impoli azo finga na ba autorité yo peniel nde na olobela mbote na bande konyonso bo Holanda biso na Mulunge TV kande to yebisaka bino Mulunge TV bo s'abonner et belé na chaîne biso Mulunge TV tozala wana pona bino na be mission nyonso o bosengaka o bozana ngo posa to yambaka ba message na bino tongo midi pourquoi bo s'abonner et belé po bo mankaka be mission o ekota chaque jour na kata chaîne na bino na moto o moko asela ka bino émission bino kitoko na ba posa na bino KBZ autrement du aigle jaune hein musele kitata bongani tigre jamais rekoma tigre jamais. Quand tu es sur la chaîne, tu peux s'abonner et belé. Les lots vraiment na sango ya pasi na mawa. Bande kona biso. Bande kona biso ma pasi na mawa sango ya mwana mwasi oyo azotia trouble na mokili mobimba. Mwana mwasi oyo impoli. Mwana mwasi oyo azobanga batu te. Akomi tina ba autorité. Bande ko. Naza contre yete. Et ça ngande pasi jeune fille lokola ye. Yé moi mi bengi soi-disant moi na pasteur. Exemple moi na pasteur ezate quand ndenge yé moko zolo ba ki moi na papa za pasteur ya za pasteur te. Ata papa za pasteur yo za pasteur te. Yo moko pe okoko za pe exemplaire. Na ndenge na yo moko lekte so za moi na pasteur ndenge zo mi kumisa ke yo ndenge za wana oza pasteur te obanda ko sala vie na yo kala avant bo bala na pasteur Mike. Soi-disant ceux qui peniel yo vraiment ndenge za wana. Oko se comporter mal ningo za ko se comporter o manquer bat na aéroport ba autorité o bazo pesa mi be kwa mboka yo zo manquer bango pe baza mikolo na yo o ebi na aéroport elekaka makambo ebele mambo ebele leka wana ba miyibi baza wana ba escroc baza wana bato ebele baza wana po bayaka basala makambo mabe yo ye ko semer trouble ozo banga pete devant autorité au simbi téléphone na yo ozo saba like na yo devant ba se déposer téléphone ozo boya yo za teti ko leka batutu yo ndongo zana yo l'équipe ba fait nyonso na kitetu ou bien yo ndongo zana o l'équipe batu nyonso o lelo bazo vivre ba boya na mibali na bango na kitetu oh pas jusque là respecter batu na ndenge ozo respecter les batu c'est que ozana na posa pasteur Mike ba vertige ezo sala o makasi poto o mona ngo partout publication kaka yo so luka base na yo luka base na dans les bons luka base na ndenge oyo eko sala yo bien et non okoma ko luka ngona ba ndenge mo boti okoma na ba autorité azana pona kotia kimia c'est que yo zala ki ne loko oyo zaki ko lekisa na aéroport oyebeke soko créer trouble moko bo eko leka ba ko kanga ngote yo za suspend ngo za wana mwana pasteur ozo tulisa baninga msuso ba bana pasteur mabala pourquoi on nini opesa baninga msuso batikali na sima pasi ba o baza bana pasteur pom ako kuta pe na libala ne moko boye ba oloba yo mwana pasteur tala muninga na bino boye yo zo mona ngo eza ozo betela ngo tolo eza malamu mais eza malamu te se comporter so na landeli pe bien c'est que yo mto balaka frère pasteur Mike
c'est que yo balaka mbongo no ndengo kumisa ke obanda ba makambo na yo kala toye koyeba on a 2017 wana toyebi po balaki star po balaki Pasteur Mike so yo na Pasteur Mike bo balaki te ngai ba yeba ote ozala soki pe Peniel na ndenge na yo nani ayebaki yo nani ma yebaki yo Peniel vraiment que Peniel mo wazala en États-Unis nani ayebaki yo muta bimi sur fulio oza reconnaissante et pas na ya tane loko moko te ya malamu asalela yo nyonso ya sala na vie na yo ezaka ya mabe oh tout ya sala vraiment na vie na yo ezaka ya mabe pe en plus de ça aza papa mwana na yo oteli bolamu na ete saluer ye na ba position tout na ndenge tout okoki ko saluer ye ozo continuer pe lelo lisusu lio tika te okomi kokota tina ba autorité ozanan est-ce que yo l'équipe basi tout ya ba star na ki danger ou bien yo l'équipe basi tout o bazana Kinshasa na ki danger kende ba concert ndenge ozo ke ba concert o sala ba vidéo na yo c'est bien eza pona yo mo olinga ko se faire voir ko se faire remarquer et sika batu baza et non o sala ngo po okomisa tina ba autorité ya mboka zala respect ko mama zala respect po tozo mona batu tout bazolobela sur yo batu tout bazo condamner yo batu tout ba reprocher yo mama tango zo tanga ba commentaire ya batu ozo yo kapé so ozana ba conseiller ou bien ba conseillère ya mabe mais kana yo moko ko fanda mama na nga zwana nu décision na vie na yo na uti na libala na longwe outi na libala olongwe toyoki batu mi ba oloba ke moi si soki alongwe libala akomaka na ye kaka mbeya mbeya o non yo nde ozana olinga nini ozaka na posaka base non ekendaka balobelaka sur yo sala ba base non na malembe tika kombo ya Pasteur Mike c'est ba autorité ya mboka na biso kimia oza bantu oza mundele te se comporter comme quinoise se comporter lokola mwana oya botama na ba parents oya ba pesa ke éducation pour éducation non o finisa no papa na yo o aboti yo na mama na oya pasteur papa na yo o fingisa ye pourquoi yo l'équipe basi tout na munoko ou bien yo l'équipe ndenge to moni na ba vidéo nde ba ninga msu ba zwa image nde to zwa ba image msu kuna ozo finga ozo ebisa ngope batika yo bazong c'est leur passeport na makasi c'est pas normal après ba finga ba congolais ton ba finga ba congolais bazo mona wanini ba comportement na biso ba comportement biso to za ko afficher après quelque part et si quand yo aux États-Unis so ba fingi au Congolais lobby comportement au yo affiché na aéroport eza malam ya malam te yo l'équipe ba tout te Peniel se comporter le la moi si palpite o ezo joyeux wana zana maîtrise nango kendo sa ba like non ndengo zo sala na ba concert ba publication non ndengo zo publier mais ko kota na ba autorité ya mboka te po bango nini bazo sala ba tukuna na aéroport bazala bien batu bazo sala kuna na aéroport ba vivre batu ba voyager ba koma na ba mboko bazo kene na ndenga bien mais yo na moni yo lokola o bandi ko meka mungwa ndengo bandi ko meka mungwa sikoto ko s'en charger no en tout et pour tout pour na Pasteur Mike Kalamba bien na autorité na biso mama non c'est que non yo kelo mawa non kelo mawa oza mwasi soko vivara na mobali na ndimite ke yoza na mobali so vivara na ye so ezaki yo vivara na mobali moko boye akondima te atika na babuzoba tout oyo zo sala yo ka seningo zo sala ba en direct na yo ezo fula yo oui c'est bien boye e mettre ba vie et puis ça ba vie pour ozala ba foot on a fin du mois mais yeba ndeni yo memelango ko meka na autorité ya mboka te tika meka na bato zo meka ozo meka mungwa komeka mungwa te ozo meka mungwa pourquoi respecter batu na ndenge ba memela yo OK ça ba désordre ba opexona ba autochtone mboko zo yoka te oza danger te mama oza danger te ou bien moi c'est liboso na vie au Pasteur Mike Kalamba lingeza yo ava bala yo basa danger nini oyo bien vivant na bango ba kenda pe ba fanda kimia ba kipape Pasteur Mike te yonde Peniel yonde sikondo komi wana pona ko finga pona ko loba pona ko se faire voir ko se faire remarquer ba tia yoka mama kana yo za nango kitoro te kana yo za ya buzoba ya salité kana yo ya salité makasi esimbi nango te esimbi nango ta atamuke esimbi te sala ba base na ndenge sala na ndenga bien sala ba base na yo
ndenge ozosala po efula yo mais kosala yango te mpo na baautorité na biso omanke bango tant que biso toza na kini torespectaka bango toyebi bango nde bakengelaka biso bango nde babatelaka biso même na baaéroport soki ozovoyage encadrement ezalaka mpo na bango mais yo ye omanke ofinga olobela bango batika yo oleka yo nani sepela ko bato batia mwaka na nini na monde ya YouTube sepela makasi ponga nayebi na yo te nayebi yo kutu te nayebi yo te même chose ala mosa ya pasteur Kalamba na tikala pe koyeba yo te pona zalaka pe na tina pe na yeba yo te so na ye koloba lelo na émission na biso na chaîne na biso Mulunge TV po to rataka ba image te to zalaka wana esika image ya mabe ezali to lakisi esika ya kosala analyse o muta sali mabe zatika ifona kotelo po to za ba jeune non bate pe libala baningo batikali na sima ko mama bawo pe baza bana ba pasteur ozo tulisa bana ba pasteur te pozo kumisa ngo trop ngana za mwana pasteur oza mwana pasteur c'est bien beau mais bate pe libala baninga ti libala baninga o batikali na sima bate la pe libala na bango babala bango otie bango na danger po ba kopesa bango ka rapport ke yo mwana pasteur tala kingandi o mosi mabe makasi yango ma pasteur akoko fanda na ote afanda mo sabo endeni mo si impoli lo rola yo mo si impoli azo finga na ba autorité yo peniel nde na olobela ozo finga ba autorité mboka esika batu bazebele c'est que pasteur Mike azana raison yeba makamsu so éviter kyo batu mingi emsu ba mona kepe mabe pasteur azama be pona nini abalani c'est que eza vine azandumba eza biso nde basinde pe to bimisa mibali na biso bandumba net yo obimisa pasteur Mike ndumba liboso numéro 1 eza yo peniel sans esprit moto zangi mabe na mokilo azate biso tout ozana mabe toza biso tout ozana berrer mettons au moni que loko moko salio déjà ya mabe hôtel yango tali te na sala subo ete na tika na continuer lisusu te ezo memelanga mabe mais yo depo bandi base na yo bandi yango to okende yango inane e futa onini le contraire omi sambu sapeniel le contraire omi kita d'unité na yo atoza na posa ba yeba yo bako yebo na ba salita boye na ba salita boye nde bako yeba yo maman donc naza muninga mwasi lokola yo mais comportement na yo donc ngai vraiment na sepela nango te pe nazo sepela nango te tika osano ba bezo zo sala salute et fulo nango na ndenga bien te ezo kitisa de plus en plus ezo kitisa yo na makambu nyonso yo mono fandi kota batu ozoloba ya malamu mozoloba no ya malamu te au mono fandi kota batu ozopesa témoignage mo boye ya mababe pona mutu nzoka te ba oseka na bango yo après batu wana kaka bakotika la kofinga ba congolais parce que po yo lobi obanda vie na yo depuis kala ndenge ba yebi yo ba yeba ona ba biloko mikuse depuis kala eza mabete mais ezate que okoma nyonso na télé okoma ko lobela batu vie passée na yo pourquoi vie passée na loba pa mobali okutana na ye expliquer nde mobali wana et non oyakaka ba publication na ozo sala mutanga na posa na mwazate ngai nde naza okodoka na odoki te okodoka ce n'est que le début okodoka donc ndozanako okomino na suka okomino na suka omoni bato baza pembe na ba dirige malamu te yebisa bango ba changer moi ndenge mususu ya ozela na yo baza ndenge mususu ya ozela na yo message mwana linga na pesa na yo peniel fongola matoi oyoka. Merci na bandeko nyonso bolanda ki biso na émission na biso na chaîne na biso Mulunge TV mon boss chaleur ban pété moto moko bien moto na yambo boss moko solara kitoko azalaka wana pona biso tozalaka wana pe pona bino batu bolanda biso na pesi bino merci bolanda ki biso pona bandeli bana Paris bana poto nyonso Londres Allemagne Bruxelles na pesi bino bambote famille na ngamo bimba famille kubanzo na pesi bino bambote ma copine Rosda na pesi mbote mon boss na pesi mbote Montréal ici na pesi bambote bileta ka réalisateur moko ya bien
na pesi bino bambote belé bato partout bana matadi nyonso na pesi bino tout bambote bozala wana toujours bo s'abonner na chaîne biso Mulunge TV oyo epesaka bino émission nyonso bozala nango posa bo partager vidéo oyo partout dans le monde entier bandeko oyo basi pe botikali na sima oyo amoni se comporter le quoi peine à se comporter bongo te ata lelo boyani na mobali ya boyi yo bien yo boyi gardez silence gardez bande na yo et non o banda ko finga et non au banda koloba et belé ezo kitisa biso basi ya mone kitisi ye mena biso baso to tikali na sima eza pasi pona biso merci na bandeko tuba banda kina biso merci.